Eya mulembi yo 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 oza lokoso eh, oza madesu omoni yo soko okoli okozala so alebina na ye yo osunani omeli masanga na nga. Akoma deja koma na linie moko bafele so Fali awa akoma olanda bafele so afere bafele so akabosi koyemba sokomotela liste ya makambo bangwasuma azala esuku te papa monseigneur. Boyon folo basila ata yo moko ozobanga te. Animation na bashow nde bayebaki nini akoma trop rumba. Yango nde olobi maka sila. Lelo terrain ekomi glisse saturé. Bapetit toza wana soveme oyo moganga va mata zu grade te va koma libumu to ketchup banini vo rumba sokiso c'est-à-dire yeki lelo te eza ta nasali déjà de 10 ans pemi na kabose tokende na 11e année déjà ntina longwaki donc taki chef d'orchestre mpo eza linganga makasi mpo na miniti yango mpe nasala fierté na ye ye moko te aza ayebi ke Obama c'était mbila aske moto asala aske ezanga kabosa fula aske te aske bas kilo ya bumbu babababa na biloko ya bomba bana bumbu bayebi ke moto afula aske basi Obama ista mushetu c'est moi Obama aske basi kilo ya bumbu naye na lengo lengo nakomisela longole kilo ya bumbu nga bioko komaka basis ya bumbu te mpo se trouve neti fes wa lofombo aza grand basis asi trop bumbu mabe mpo nakomi so Afrique. Mais yo osaki bumbu parce que eza place ya vanda. Yango wana nabikela deja na fulo na bumbu kolinga te tous les plans naboka oka bumbu. Congo Victoria TV ya biso moko tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalo le boss tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, hein, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission FO, émission socio-culturelle qui est là pour vous parler de tous les artistes en général, mesdames et messieurs. J'ai vraiment un réel plaisir dans votre émission aujourd'hui de recevoir pour vous cet artiste au nom de Obama. Vous le savez, cet artiste oyo abandaki koévolue au sein du groupe de notre président Kabose Bulembi, wabwakela biso biloko boma, wabwakela biso bazakalara oyo etikala vraiment ba chef d'œuvre côté animation. On va essayer de parler avec lui depuis un moment akoma koévolue seul, akomosala carrière solo, atopesa biso une très belle générique oyo ezoleka déjà na batélé, bato osepela nango, mais il y a des gens qui ont parlé jusque là bazo sentir vraiment lisusu te niveau ya travail oyo azalaki nango. Mesdames et messieurs, dans cette émission, on va parler de tout sauf rien. Laissez-moi vraiment remercier notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guisolo Presse TV, pour l'excellence du travail, sans oublier les profs, hein, Simbi Machine en montage. Et merci aussi à vous, notre boss chef, le vrai et le grand pétrolier Dallas JB Kumalote, mais c'est très puissant, très humble, hein. Et laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de loin et de près. Il y a des gens qui sont là pour nous assister. Je dis merci à mon partenaire privé, Evaris Abdallah, qui me suit depuis ça. Merci aussi à vous, Manusur City, depuis île Maurice. Hein, Warrior Makassi. Il a fallu pour pas vraiment, je n'insiste encore, Manusur City, depuis île Maurice, Warrior Makassi. Il a fallu pour pas. Merci aussi à vous, Omar Sidi, hein, depuis les Nations Unies, précisément en Irak, Warrior Makassi. Il a fallu pour pas. Merci aussi à vous, mon vieux Odilon Mampouya Boutique. Exemple, souvent mon vieux Régis, ceux qui font Yabile, les seuls uniques opérateurs économiques, Moko, hein, tout ce en Afrique centrale, mon vieux Chico, ma belle maman, l'ami personne des frères. Voilà, merci à vous, ma Belgique 2, ma Belgique 4, ma chouchouna Tatila, votre femme d'affaires depuis Paris. Là, Guisoloy, font la biso, mon invité spécial, biso, tout partager ensemble dans votre émission. Et faut personnel, bonjour, Obama artiste. Voilà, bonjour, bonjour, Amiral Chamala. Oni santé ndeko na ngai. Santé kitoko PPRD, donc par la grâce de Dieu, esalinga bien nde obiminga proxima na palais, donc sho eza te mosala biso neti kisodate so esengi topanza teke na minute wana tokopanza kaka mais nasepeli mpenza, donc vraiment merci mpenza. Voilà, mesdames et messieurs, c'est lui Obama. Vous le savez, cet artiste oyo abwakela biso na sala annonce bacri ya bien Obama biloko aboma bazakala. Dans cette émission, beaucoup découvrir sur cet artiste parcours na ye nda banda ti lelo toyeba ye asala kuma affaire ya mosala na ye na koyeba kosala oyo mosala asalela biso ya malamu savoir faire na ye yango esala to découvrir cet artiste, mesdames et messieurs. Obama ya na bato ebele mpona tokende mosika te, balala basutuka bamona Obama azala soni pembe na Kabose te. Jusque là bato bacomprena te. Soki osala biso mwa rappel ka moke, synthèse. Lengo mama, lengo lengo eya bulembi yo oza lokoso, oza madesu, omoni yo soko okoli okozala so alebina na ye yo osunani omeli masanga na nga na biloko ya boma aletya mosapi tya toke na bilete toyoka bilengi nzete pema moto apema Nzambe aza misike o kabaka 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 basu kabayuyu kabaka banani babeti misika ya bien Kabose azobeta misika ya bien yaka na binisa yo fibo tobeta babuka mbetu Fisto Malule esala nayoka yaya buka mbetu buka mbetu. Donc nabeti babiloko ebele pembe na felanga Kabose, donc babiloko ebele koko koko yes kokori koko koko dioko tongo etani ye tongo etani ye. Donc vraiment nabinisi trop pembe na ve na ngai ya bulembi wana aza mena vie oyo ti lelo bato bamona Obama, ti lelo bato babenga Obama leader. Moto asaliki lelo babenga nga leader eza vie na nga Kabose. Kotwana mpe naza ingrat te envers ye. Vraiment oza ingrat te envers ye, mais qu'est-ce qui a poussé Obama na confiance oyo ozalaki nango epa Kabose, na valeur na oyo biso toyebi ozalaki nango ti ondoya na RTV 7, toyebi vraiment position ozalaki nango subitement longo? Est ce que bato bakoyebi ma cause nini esala Obama longwa? Te, eza temps nasali déjà de 10 ans pembe na Kabose, tokende ba 11e année déjà ntina longwaki. Donc taki chef d'orchestre mpo ve alinganga makasi mpo na miniti yango mpenza nasala fierté na ye, ye moko te aza ayebi ke Obama c'était mbila naosala fierté na ye, nga otianga chef d'orchestre. Moni lelo na orchestre eloko ezoboma mpenza baleader na biso lelo, baentourage oyo baza pembeni na ye, bafaux conseiller. Faux conseiller. Olanda, parce que mosusu aza pembeni na leader, oyaka batambola nde na car, bakendaka soki nango baliaka mpo baloba na fie boye, osentir ke bakokaka te. Omona yango ezoboma wana vie na nga lelo soki akoma véhicule, mutuka. Grâce na ye. Grâce à. Mais nini oyo obandaki komona oyo obandaki ekosenga pour que bureau wana ekomisa message pour que bozala ensemble na bino, oyo ndo osalama te, oyo permettre mpe nokite? Te, nga na moment moko boye, talaka nasali 10 ans, quelle fidélité osangana te na 10 ans wana nazalaki pembe na vie wana, tous les baplan na bacri nyonso nabwaki kekanga, parce que nazalaki na maîtrise na patience ndenge ezala po yeba kokoche biso petit fo esprit wenge biso bave jone bapela biso bamituka te, kasi bapesa biso barelation, ocomprendre? Wenge wenge biso tokenda mpe na esprit kaka ya we. Nde bapesi bino barelation yango lelo bama mpe boye 4 makolo. Te, moni biso misika lelo tozobeta te ndenge bavie babetaka, bavie babeta. Ndenge nini? Nde nini? Bavie babeta misiki moko boye, sentir ke série na bango vitesse eyaki makasi. Lelo so otali génération tobima lelo, santi mpendaki baproducteur baza te. Non, baza te. Osati ke tokota bastudio na propre fort ya l'argent na yo moko, osali clip, relation no kaka ya bato, bamama Jeanne Ramazan bafelanga, basule Miguel bafelanga, baserge Ndombele, docteur de la sap, babiki Obama aza jeune mo bo respect, asololaka bien, ovanda boleka na western soma 500 $, velanga sule te, leka na bosa 1000 $, mama Jeanne azala to Obama kende zwa 500 $, kasi makambo na osala na producteur te. Soki bavandi bamona clip ezoleka na baplateforme nyonso, promo c'est l'argent. C'est l'argent. Olanda moto tosalani masolo. Akatanaki na ye générique, très bien générique, mais nde obandaki bien, mais promotion. Nabandaki promotion na kindi fo mbongo mpo tokomi na plus de ba 350 chaîne. Chaîne eza ebele. Oyo bateni te, oyo Kokoriko TV, oyo nini, bateni te ebele. Siko bachaîne wana lelo esika fo bachaîne nyonso wana fo ekota kota. Faut moyen quelque chose. Soki esenga l'argent, lelo deja promotion deja okende deja ba 2500 $, ba 3000, promotion esenga mpo esengaka mbongo, omona. Obebani so na producteur ndeni so Obama vraiment yo bani carrière no sika. Te, kasi makambo oyo tolobaka si te, ntango ozwi mutu na charge lelo mo boyokanaki, fo mema oti na suka misiki ase. Promotion. Ntango nabandi promotion, nabandi promotion, fo promotion take moto yango mpe nayembele chan na ye moko eza fo nabwaka ngo kala mingi te. Nabi sikoyo, ah, générique okata ye na promotion, ekomi sikoyo ke force yanga moko mopetso kokota kosolola ndenge ezalaka take mwana mboka Obama afanda na bagile pata baresistere ya mboka oyo, bafila lungela osatiki bakiodo banini osatiki kama mokie jesu osala nini eleka. Mais Obama, yo na voix ni yo no oyemba babi yo animateur na voix nde moi genre nzembo ni oyemba na voix ni oyemba kanti. Big Ton ayemba te, Al Pacino ayemba te. Sozo mo extrait non penya nzembo oyo pena Obama pena oyembe. Nayembi nzembo moko eza wana, eza gwaya parce que nasali maxi single. Ngai bayebi nga na animateur, nakoyembi na bagenre pene barumba mpenza ti nga na moto nabeti bastyle ebele. Bastyle ebele. Nabeti kizomba, nabeti bafro, neti afro mo bato bazela mikolo nga na bwaka otatiaka estreka na Instagram, donc manipaka bato bazolela déjà. Naboyi kobwaka ngo sikoyo, nalingaki ti tokɔta déjà vacance eya nakoyemba Bigliton, nayemba sikola ndenge barumba te, nana bastyle na nga oyo nakoyemba. Mais des gens aussi qui dit par rapport ya départ na yo paka pose bilembi okimaka na nio masana ndeko na biso na nio Rwanda ka, mais lelo ye pa longwa na ye osedaka parce que ozalaki na mwa baguerre moko loyale ndenge abula entre. Te, Rwanda koyembaka maniveau ne te, nga nazobama to ape ndenge moko te yaza Rwanda ka nga nazobama, ocomprendre nga makambo nasali pembe na kabosi Rwanda ka charge wana akokoka yango te po wanaki pentacle mpo nga nakosalela pa ye mo ayebi banso bafani babenganga bamamuta bakisi sikokisi taki tactique de chez boulot. Baloba ya mo Rwanda kama balobaka mpe soki mobebana na askin mwa mobeli yo moka kobebana bango nyonso. Nakomika bango nyonso parce que naki moto naki na étoile. Aske aza moto abetaka base yo nsima no micro bowela. Aske moto asala aske ezanga kabosa fula aske te. Aske basi kilo ya bundu babababa na biloko ya boma, bana bumbu bayebi ke moto afula aske basi Obama ista mushetu, c'est moi Obama aske basi kilo ya bumbu naye na lengo lengo nakomisela longole kilo ya bumbu nga biloko komaka basis ya bumbu te mpo se retrouve neti place wa lofombo aza grand basis asi trop bumbu mabe mpo nakomisi Afrique. Mais yo osaki bumbu parce que eza place ya vanda. Kasi yango wana nabikela eza na fulo na bumbu kolinga te tous les plans nabwaka kaka bumbu fola comme so Afrique olanda bavie no balofombo baza déjà bavie oyo bapesi yo makambo. Ocrée Afrique wana osala te. Aske basi kilo ya Afrique obeta boye mpo wana na kolembola na soye prudent. Obeta boye mpo ani? Mpo ani obeta boye ya kolembola olanda tokosi tokosilana na yo wana yaki générique oyo totobeta soyez prudent oyo tolatisa bakato oyo tolata bajine ya bakacha 24. Mais c'est comme si bato na basanta sous force aka bosen générique te depuis bokende ala matolo bango. Wa biso tokila makambo omoni na nsima vi abeti générique, abeti mpe de générique esimba te, vi akomi ntina amobeta ntina afro. Bato bamobenga o vie ndenge nini akomona nyonso babiloko bainnocent, babiloko moko. Boye ye toyebeli na ligne wana te. Ocomprendre siko tosala nini? Donc eloko toloba ndeni faut considérance ezala ntango ozala bapeti moko boye baza pembeni na yo, bazopeselo makambo wana neti mwasi ti yala mwasi mosusu ayela vie na yo ayelo bénédiction, yala mwasi mosusu ayela vie no bayelo mpe yombo libabe vino mobimba. Soko babiso babamba ntango toyaki mpa pembeni ya vie wana tokutaki kabose na makambo ya baniau voiture sans moteur. Siko biso toyebo tofongoli nini ya nini ntango fene so la cause nabeti mama nzoto tovanda bo tolinga boule tokendaki santu via bifo toyele biloko bo ya bomba vela biso la cause ei mama nzoto ye tato ya bobiloko ya boma tokontra ye olanda ntango avandi bo vela biso la cause yango ya lisusu ya babiloko nyana ya pa ekenda ya nini boye toyele siko lengolengo alelengolengo mama eya bulembi yo bato bakufa na bavile obeli masangana do ekoma neti matumboli moto avandi osatike moto atumbolo moto akufabashar mwa boye. Babenga bango bomi motu na wai not parce que eloko oyo nango na mboka donc wanaki babiloko ya likolo bapartakle ya likolo yango nayebisa bato nano natangi livre te, nabeti sûreté ouvert, nabeti yango kaka nalakisa bato ke nabandi makambo mpo nabaki na kobeta misiki na 2021 sûreté nabimisi yango na 2020 nabisa bato na kobeta misiki na 2021. Mpe nano natangi livre te. Donc livre so otangi nde makambo ezalaka awa. Kasi nano natangi livre te, nabeti sûreté générique wana. Wana biloko ya mopanga. Mopanga su nini? Mopanga lisusu? Wana toya biloko ya mopanga. Bato oyo papa bolia bayebi, bato basambelaka si babiki wana mopanga. Kasi nano natangi livre te, napesaka générique, bato bacomprendre ke générique wana nabetola cachet ya mouvement. So bato bayoka ngo santi cachet neti ezakalaka bato misusu soki ebetelaka te, bato bamoneka neti générique akabose wana. Abengango, nabengango purification, eya neti ke epurifié. Donc naotika biloko ya ndako, sikoyo nazoyelaki zomba, nazokatisa mai ya makela. Est-ce oza sir biloko ya ndako ntango etikala oyo wana ekosimba? Kasi kizomba noyela bakizomba, bafro kizomba, sikoyo nake sikoyo kota bayoro, natiki sikoyo nzoto yaya Bulembe mopanzi moto nabwaka ete eye Bulembe escalier fulanga mpona mata, nabwaki ye na générique ya nabwakaki mpo aza fe nanga. Sikoyo purification, nakende sikoyo kizomba. Est ce que na ndenge depuis Obama oza lisusu te, mpaka bosi nde ozotala bagénérique ya viano azobeta, ezala vraiment na force oyo bino botikaki te? Est ce que okobenga, ozwi mpe temps obenga vino, oyebisi ave ba oyo esimba te, fo kende yango boye, tosala suma boye? Est ce que contact eza vraiment depuis ozala suna ye te? Te, neti numéro ave na tiombo nango ya supi na te, mpo ye moko abloka. Ah! Ablokanga na WhatsApp. Abloka comment? Ablokanga na Facebook. C'est que manka fait ba respect. Ibimisaki nakila poste, natindi na fete eloko mo na WhatsApp, soki mo otinda ngo eza te, natindi kaka mpa bavelanga JP Nzola. Oyo basalaka na ye. Vele biso JP Nzola Kamana, général Defao, kokobala nanga Defao. Mais abloka comment, hein? Bloqué, abloka pourquoi? Yango na vie azobima te, nabenga boye osati ke batinore répondeur, donc vie alinga kuta omona yanga soki te na Facebook, sikoyo nayebi songo. Mais na oyo nyonso oyo osala na mouvement, émission nyonso nasali, émission liboso bala lubango ezaka pa. Ya solo bena. Abeta bakomta vie na ndenge nyonso ebima ntina. Abima te. Kasi abima te. Mais soki abloko, soki osolola fo. Asola fo. Mais benga vi ata na appel normal ti. Nosola nde obenga bosatiki répondre numéro nango. Même appel normal, liste noire. Liste noire omoni mpona kobengela bavie, nabwaki yo na générique, kasi naotindela générique oyo. Oyoka. Azwaka te, kasi namoni vie natala émission moko na écran, vie batuna ye, kasi vie abi te, nayoki naboka petit te, kasi naoyokaka pa bato kavi amemoko na ndenge ya baigno ignorance. Nga nakotinda papa take mpo mikolo ekomi papa na papa na bana. Na bana ye mota lire wana esala bien. Soki ozokenda ndenge ya kindubile mabe, mpo naosala fierté na yo ntango bamona Obama, bamona Ferigola te, Fally. Bamona Kabose Bolemu. Bazomona Obama, c'est Kabose, parce que nabima chez ye, babilo nabwaka pembe, na bima sisi oyo ape atala kotindelo déjà, ozoboya déjà mwana, seke oza papa moko boye olingi bénédiction ya bana na yo te. Dans tout ça, c'est qu'il y a un problème oyo eza na se, oyo osala ya mabe, peut-être mosu oyebaka te, oza ignorant. Te, problème abendeli soki olongwa, nasengaki pardon, nasalaki émission mwa bike vie solo alongwaki, emonaki eshokaki yo. Peut-être choka moi je eshokaki vie tata, omoniki départ toki osati ke masolo, parce que nga ta nalongwa, nga nakendaki nga moko, kasi eza baya mosusu balandaki nga, nga nabenga. Kolanda bokoma ensemble to bango mpe basala nzela na bango? Te, balande nga, baya na générique nabeta, talako abwaka wana, azalaki na mouvement. Tomo tosala mabe. Après 2 mois ye mpe alongo te, kilelo otalaka yoaki chef d'orchestre, mpo ezala bamusicien mosusu nga nayebi bango na mouvement, so otala longwe bango tia bango mal à l'aise. Mal à l'aise, ouais. To bachef oyo batikalaki wana, musicien Obama. Bazala na Obama. Bakozala na Obama. Mais chef azalaki wana, président Kabosa, bando osani ntango aremarke babiloko wana. Soki otala longwe bomba na président, oyeba te président ayaka pa ntango aye boye, abandi rep, atiki chef, aza na chef. Ondenge eloko baprésident mingi basala baerreur oyo. Ayeba balekaka te, ya oya tata 15 heures awuti baka mosusu, tata baproduction, tata bamosusu bakonta, ntango aya bomala moko, tata mpe kota suka, tata lisolo mpe eza te, esila te, akutisaka. Alongwe. Kasi mouvement ya na faillite mabe, osatike na guerre d'esprit ezalaki makasi. Tala longwe, baya mosusu balali na bapeti mosusu ya badanseuse, babina na mouvement na clip nyonso. Otala omona bapeti mosusu ebele bazala na baclip, babuka mbetu. Eza lokola mpe okenda mwa quelque pion, bazalaki na mouvement yango, peut-être mpe na bloka yo. Chef. Ke yango bato bata biso de partout sur Congo Victor ba comprendre pourquoi vient na bloquer, parce que tant yo ke okena moi quelques danseuses, okena moi animateur, tu vois. Soki bango te bolingi, ça va, bobina, kasi botyafela bino mpo na clip, kasi boza ba danseuse na nga te. Baye babini nga nasololika mokie na nga, basali Obama. Bake na bango. Bakomi ba danseuse na yo, ntongo da baze pa na yo, baoya ba répétition na yo, pesa bango ba rendez-vous clip, baosala basopaka bosebeze. C'est pour cela va bloquer yo. Oui, nga donc réponse napesi yango wana, c'est la raison oyo moi. Mulembi, oza nani na ngai? Papa Samata na bengo nani na nga? Yaya Obama yeyo, bakoboma nga lelele, bakotikala boye escalier nga nasala fierté na ye kokobala nga Defao. Album ezobima, moto abwaki yango ezanga. Babeti featuring na vie nanga fila basele générique, nga nabwaki yango Kokobar. Sikoyo oke Kokobar nanga Defao, napesi makambo ya Molembe, aza vie na nga. Soki namoni ke nasalaki mabe, nalongwaki na ndenge ya mabe, eshokaki ye, vie nga na petit na yo, boma tya na se, nga na petit na yo. Donc motema mine ya kofungama sa micro micro 2021, nabaki na kobeta misiki na 2021, mpo kala mingi te naotanga livre, naokende kizomba, naokatya mai ya makele. Ntango oloba trop bamba livre wana, les gens pensent comme si oza na makambo, ozolinga okota ndeti genre bamoto, otanga livre mpona makambo ezokema bongo. Okotanga mpe omona mpe otanga mpe tato livre na basens ebele. Change livre ozatike, naolongwa na ndombolo, naokende sikoyo na char mosusu, nga na animateur. Moni lelo miziki na biso, moni miziki ya solo esimba lisusu te. Esimba lisusu te. Lelo miziki ekomi afro coupé décalé. Soki eza miziki na biso baanimateur, so otali bagénérique tout ebimi na 2020, olanda ebetami bakitoko basimbi. Kasi lelo miziki ya solo, parce que afro edomine to bamnaki afro. Là, c'est vrai, afro edomine. Afro eza biloko ya biso baanimateur. Neti nga bazelanga na rumba kutu te. Wana oya no kutu te. Naoya kutu te. Oya te. Nazwaki concert wana na ebandeli zwa biso, olingo sila neti sele yo obetaka barumba. Selo asila. Oh. Kasi akoma déjà, akoma na ligne moko, bafela so Fally awa, akoma olanda bafela so affaire, bafela so akabo si koyemba sikomotela liste ya makambo bangwasuma, azala esu te papa monseigneur. Boyon folo basila ata yo moko ozobanga te. Mambo animation na bashow nde bayebaki nini, akoma trop rumba. Yango nde olobi maka sila. Komemaka na polémique. Yakuta show nde asila ti na makambo oyo yo oyo olobi. Obika esele oyo asalaka toi de réponse niva koluka yo okozwa ide te. Obama selo asila na animation. D'accord, toleki na biso, nga nazobandelaka juste. Ah voilà, azaka na ngaki kala. Na ndenge aki lelo aza te, lelo terrain ekomi glisse, saturé. Bapetit oza wana soveme oyo oganga va bato azo grade te, va boma libumu to ketchup banini fo rumba. Biso c'est-à-dire yeki lelo tala azopanza, nazotonda vie, bafo oyo ezobima, vie obimisa ngo te. Kasi vie na biso batika biso banzela koyimbiko Afrique boye kokokokokoko, c'est le scrap atika ndenge ndombolo etikala felaka tutu kaluchi. Sikoyo kilelo nde babiso te, toye na kilelo ba Obama, toye na kilelo ti. Obama, tu peux dire quoi? Il y a des gens qui disent le savoir-faire na yo, il fallait pour sa carrière sur le fallait qu'il y ait un mouvement tout entre maison mère, to pas Ferre Gola, to pas Wata et au peut se faire makambo ke osala carrière sur le sala. Des gens qui m'écrivent de partout. Problème eza te, bango baza mpe kuna, azalaka na bango, bakemba mpe ebele, balabula kolongwalongwa déjà, eloko ezalaka na baorchestre wana te. Batalako nyonso babwakaka kuna baorchestre, bamasalanga ti tokana bango na baekole sepili. Nga namona ngeli tokaka biso tovandi, batongaka baleader na bango soki batikala. Sika boyeko. Balola biso Olympia wana kindubi, lela corona oyo si tokende, babetaka ndubi, batonga. Mais le roi de la forêt beta Zénith, ça, le eza na jeu awa le 21 juin, le roi de la forêt a se produit. Ozali ke oza koto moko osantiki ata nivelo oza nango te, osantiki osouffrir sikoyo, omoni na 11 nasala pembe na Kabose. Na mwa expérience ozwa. Wana olanda. Tika nasala bamasolo nanga nde nakobunda nga mwana mibunda na carrière ya solo nanga. Miziki ya lelo ya miziki lelo bamoyoka otanga lelo bayoka rebo koleka na bavie moko mpe boye kolo ocomprendre miziki ya lelo eza kilelo te, ocomprendre. Donc tu as tenu bon ya osala carrière solo kokiono pa kulutu moko boye da leader osimbi mpe na charge ya animation. Nabwaki album ya Général Defort, icône ya mboka oyo. So aza na voyage partout, tosololaki nde deya masolo nyonso kitoko. So disque ebimi, Nzambe Afrique partout akozala interprétation. Ozala na libre, tala ozala carrière solo na libre, okende kotongo na bwaki natie mokena na libre, babengi nga nzonzingi mongola ke naza indépendant, nasala carrière solo, nabeta biloko na nga, nasala banini. Donc c'est-à-dire naza libre. Papa nanga liboso keta rep moko to mo bayoki o bango amoni ya rep moko boa leader asiliki tension emati mpe tunaki esani kuna kete te. Bah, moi j'ai une question on peut poser au Manusur Sidi depuis Imoris et on a posé une question. Oh. Il y a des problèmes entre ex-boss na yo kabose na Ferre Gola, artiste Ferre Gola abengaki bandeko nyonso oyo bayemba na bango na Wenge par rapport ya intervention asengaki bademande. C'est comme si kabose ayambaki yango bien te, créer moi bapolémique na baémission. Bato ya Ferre Gola so baleka baémission, bamokitaka bose kaza na bureau te. Koma fetaka kotinda Ferre Gola aluka bureau mpo basala eloko wana nde banga basala bayemba ensemble na famille et créer polémique. Est ce que tu trouves ça comment? Lelo guerre esoki moko neti Ferre na kabose ekoma mosusu ya bacaustique, Ferre Gola mutu abanda kotika bose répondre asalama mpo na ye te neti mwa guerre. Te, acoustique ezalaka déjà, baverambo babetango ezalaka ya kaka nini. Na temps ya confinement de faire asala. Baza ve na ngai, Jésus de Nias baza ve na nga po avant ya baka bose na uta pa Ferre Gola. Malgré obima nde kuna te. Obima nde kuna te, soki obimisanga ka bose parce que na orchestre na 12 ebandaka moni biloko otala bike soki babila tala karbaka bose nasali 10 ans, pa Ferre Gola nasala 2 ans, nabeta na t-shirt pa bosi bosi nasala une année epasi makito. Donc na expérience na wume na monde ya musique, nayebiki motema mabe ya musique. Nde ezalaka. Ndenge ezalaka 12 wana balobaki banda kala. Olanda Jésus de nyonso wana ave nanga, olanda ya bulembi ya koloba kutu te, ye moko akoloba ngo boso tovandi peti nanga tinga nabeta na Wenge se Ferre Gola. Nga natikala na mikili, moto akourageanga te. Ya kita na kini ngiri ngoto te, bingi star na depo na makanza. Jésus le nyasi yebisa te mwana mai kita tokotya poi ye moko akoloba ngo sokola kompanaki te. Na dernière minute velanga bulembi amobude président Ferre Gola nga mopesalanga bien te neti Jésus neti ya bulemba aza mwana Wenge. Olanda a mwana Wenge, donc ye moto akokende kutu te, adéborde te ata mutu wana, mutu na ye pire, mutu na ye. Vraiment. Olanda pire mutu ne moi soki okeba Ferre, soki okeba Ferre oke te, soki ota mouvement, soki okabosa tomboli combo boye babetiki mbata mayombe, yeba déjà ko Ferre na biso ndaki te, soki te nakosa visite kabose te wana mutu na nga. Donc mbata chabwala ya koto moko. Est ce que lelo ekomi boye comment? Sikoyo oyo eza na kati le problème ya ndeni mutu moko toto moto ya biro moko toto alongwe ba Ferre Gola ayebaka bose aya na babulu moko boye akotisa te, fingaka asalaka boye. Yango na bike vie faut entourage ya vie faut bayeba kopesa vie conseil, eloko nini ozosala. Olanda okompane. Comprendre. Mutu mo azalaki mpa vela biso Ferre Gola aye boye, ocomprendre. Nakoma. Aye mpa vela biso. Kabose, ouais. Neti management akotika ntango ye bokotie oliaka mwa kuwanga ingaka. Omofongola baporte jui quartier fonga mape mate koma mwa guerre. Ekomi mbala moko ekeboma che na ndenge ozangaka te, omona. Dans tout ça, quel message je peux lancer na président en haut vraiment il va en étant trop beau juste, mais malheureusement jusque là besoin de contact juste pour que hémorragie ici là et ça la ma propreté. Telo nalobaka na vie nanga, mokonzi ya mboka ayokala litoi moko. Na côté. Fait face à la vigilant, atika bapolémique ya kofinga. Ye abima na mboka oyo, ye mo alobaki abima na kofinga te, apela sa mombonda ye. Ye moko voici sa monteur. Parmi bamusicien nyonso, baleader ebele, aza leader oyo bato bakofélicité ke yaka respect kapati bina finga te. Bapolémique mokota na biloko wana, alanda yango, tatala lobi, parce que yana moto mosusu azofinga. Bato bozalaka na bango, bato ne mpe ekopesa mpe bien te, ekobomela mpe baje mosusu. Vela biso ya Bulembi aza mwana Wenge. Olanda neti nga Obama na neti koko ya we ya Werrason, naza koko ya VDFAO. Koko ya papa chéri. Ya papa chéri ya vela biso Bozi Bozana, papa biso Bozi Bozana. Là, c'est vrai. Olanda donc elola vela nga kaka azala vigilant, akota na buzoba wana te, akima ngo vi abeta misiki. Tala lelo, omoni misiki ya lelo. So ozofinga, ozobude, yebaki so obeti plaque esala nzadi. Osati bakalelo tina ba YouTube, kaka bato ya mabone. Eza te, baotaloka boye. Afingaka lelo ezoboma basha baya ya mosusu. So babiso babamba tolingi bamba kofinga te kilelo. Kilelo. Kilelo escalier. Osaka boulot, œuvre kaka œuvre. Bato afelanga Fally Ipupa baza wana, bato afelanga Ferre Gola, maison mère nini, bamasa tu baza wana, bamasalanga. Donc on est ensemble. Donc misika lelo eza so ya polémique te, ya kofinga te. Betani mosala, pesa makambo na mboka, message ekoma. Par là, je profite de l'occasion quand tu as dit de Fally, Ferre Gola. Est-ce que oza pe moko ya mboka bon animateur Obama na savoir faire na yo? De le polémique ya faire na Fally les autres la production polémique son polémique okoto boye succès okoto boye comme ba Gaulois na ba Warrior alire wana ya polémique na Fally. Est-ce que différence n'est que artiste oyo monaka Fally na faire bazala nango oko ko pesa ba pourcentage par rapport na bango bale na ba différence savoir faire na bango tant qu'artiste? Te, ouais, polémique esalaka bien. Nde toyaka toyebaka kokobala nga Werrason na papa chéri. Polémique esalaka bien. Moni makambo wana mpe esala mpe bien, esalaka bien. Mpe boye mpe tout oyo soki epesa mpe force osala. Otravaille. Otravaille yo mpo créer baproduction musique, il faut polémique. So asomeli moninga motuka, yo mpe lisolo olingi osombela musicien yo mpe mituka. Yango wana, yango mpo miziki sa polémique royale. Kaka motu moko azomata, azomata, ezala mpe mabe. C'est normal. Vila biso Fally Ipupa grand, Jésus Nenias mpe grand, baza bango mibale na minute oyo basala fierté mpe ya Afrique. Na minute oyo ya koloba kutu eza te, po biso moko tozomona. Obama mikolo tomoyoka basystème bakomi banzemba français. Fally Ipupa obeta concert na Côte d'Ivoire, plus de 8 chansons français. Mais artiste, il faut toujours ozala banzembo bafrançais pour permettre okoma libanda na mboka, nzembo ozala capté par rapport. Tomona Fally Ipupa komi na mwa baavantage na bachanson ebele ya français par rapport à d'autres artistes. Système wana omona mpeza nango normal, il faut de faire un effort. Système wana eza yango normal, kasi trop complexe mpe mabe. Yo ya Congolais, oya Congolais, ntango osalaka featuring, nasali featuring na Nigérien, Nigérien oyemba na langue na bango, nayembi na lingala ya mboka, tosali changement culturel wana. Ya culturel. Siko lelo ekomi ka mwa complexe. Vela tozo Fally ayemba na français ala bacour nakotaki kuna, asala makambo ne sango officiel te. So mpe ayembaki des chansons na français na concert, yo moko mona souci yanga mona kende. Nde baartiste mosusu bango moko mpe na souci bakomela bango basite chanson français. Tozomona baartiste ebele. Na français mosusu boye oyemba boye, ebimi o libanda, falo oloba la yo tie le. Voilà. Mbala moko ebomi mamoni, faut koyembaka na lingala. Nakozwa temps ya kose préparer. Faut kozwaka temps mpo moni miziki, moni lelo bamusicien ebele. Musicien aza neti président, amoniki président, batangela yango. Tomona président kwaki, président ezala okoma président mboka, batangela yango. Okutana nango kaka. Okutana eloko moko yaka don etangamaki bapesa musicien. Musicien akotanga te na fini. So abimi grand star, yeba déjà ke biloko wana nyonso balanga ndenge ya na facilité. Ntango akota na masolo ezango, c'est normal. Voilà, so okomi star lelo, nyonso ekoma na facilité, ozwa bacours ya français, ya anglais. Tolongola complexe wana. Complexe, est ce que eza complexe? Faut oyembaka na français. So oza mokongo, oyemba mpe na kikongo, oyemba mpe na kiyaka, ekokende mpe na ndenge moko boye. Siko complexe ozomoni, sikoyo omoni ke baleader ebele, osati ke français mpe moke na monoko. Bazoluka yemba yango. Alinga yembaka na français mabe. Est-ce que eza tenté par rapport aussi que temps on est au mosenga bon aussi par rapport ya temps? Kasi mabe, omoni ke ebemi, ebomi misiki ndombe. Omoni ke générique esimba su te, komi biso te faut tobeta baafro, tobeta bacoupé décalé, parce que biloko neti mopepe bafrançais oye esika babiso to babama tokende so toyembaka bafrançais nesika nayembelaki flama nanga bor mo nabeti wana. Donc nabeti stili kiflama, esenga mpe so tokende na bafrançais, siko bongo mabe omona. Ma dernière question pour toshite na yo bongo mabe. Na génération na bino nde ozotala baanimateur nini oyo omonana basalaka mosala bien, même bazala baleader, même bazala baévoluera au sein de groupe ya baleader quelconque, oyo omonaka mosala na bango osepelaka nango, ata trois personnes ekosala Keny West plaisir ya trop. Te, baya basala boulot bien. So natangi trop, bamisusu bamona. Ata 5 kasi tobakisi. Olanda Brigade Sarba, asala boulot kitoko. Hercule, ye ona lele depuis kala, olanda. Ati oya kini mazongi lisusu. Soki epavela so Fally Ipupa, namona Kabuya abwakaka bien. Alongo atikaka na poto. Omona na lisusu vela biso Monseigneur Dangwe, ye kutu akoloba kutu. Ye kutu aloba te. Ye tokutana na voiture na biso, Obama na vie, Obama oloba te, faut lobaka tour oyo mpe nasala dédicace na Fromo eza wana, so préparé mpe faut tobeta featuring. Ekosala bato plaisir ya trop, esala plaisir. Père oyo apesi makambo na animation, faut ta baleki bazoya, faut esalaka bien. Donc baya baza ebele basala, soki ba Fabrigas ba 3 jours baza wana, envole bien, abwakaka bien, abwakaka bien. Baya basala, soki bavela sofe Regola, baplace créateur baza wana, osenti ke basalaka boulot bango kitoko. Vraiment. Donc basala boulot, donc miziki. Bosani bakunzardo. Bakunzardo. Baambulance. Baambulance baza ebele, baye basalaka. Kini wana ya mamimami wana, osepela nango. Wa ye asali boulot, nayokaki générique batikala na combo, nayokaki yango qualité mpenza kitoko. Osati version japonais azobeta solo, ntango oyoka ngo na ndako, nazobwaka na kitaro version. Baya batravaille, baya batravaille, kasi musique emoni kobinisa mboka. So moto apesi yo confiance kobinisa mboka ya GT, somoni animateur abinisa mboka ya GT. Moni lelo baanimateur ebele akwanga na deno babima lelo, bazwa bata ya kobinisa te. Vraiment. Congo Victoria TV ya biso moko, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko, ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur, check.